l'Éternel, Dieu des armées, papa mokel nanyo so zo lokumu na komo na esmasel lo bananzambo la takinzoto molimo santu na ye akumba mabo partager bo liker bo cliquer na cloche à notification bo chaba cœur ba cœur ba cœur pendant ba commentaire na bino bana mama bozali ya famille bo taboni bino kuna Nzambe apambola bino bongo yanga ba jika shu ba jika fan ba jika love ba jika families and sister e bongo boni pe bino kuna Nzambe apambola bino bakula kananga ba pakananga na bango ya nanga sakwe kinyo ya bino ya ki mondial international mokili mobimba la paparazzi de la presse autrement dit bosolo na YouTube bana mama kolala kolamuka bana nyango kolala kolamuka boza kaka scotché branché cimenté na IGK bébé amour TV makambo ezali bana mama sulu tobi makambo ezali penza. Vous savez ezama musu biso ko tchaka ou ezali nécessaire pour na vie angana yo mais muto linganye koyokate Moutoua lingi koyoka wanate, aligi koyoka autrement. Bana mama toke nendenge nini. Bino moko le lobo landa video na kulobate. Landa video oyo malamu malamu. Surtout yo mama, surtout yo papa. Mouto so boti mwana na mokili parent. Landa video o bongo ebisa biso kwa. Kokan sete posa na poto ozolia. Your good ozolia. Miliki maki ozolia ndengo lingi. Donc, bref. La nourriture à gogo quoi. Pour kandisa tende. Au bosani pays na otala makambo nenge zoya tozo tala ngona live. Na la main de l'Éternel à TV. To kota makambo ngona live. Bota makambo nenge zoya Europe bakomo kanga ba banque. Ba lembi makambo bandibu. Ba lembi violence. Lelo lobi boko sukuka moto ba mutazo ngana na mboka nae. Ou bien tu as surtout calé moko parala au songolo yo muto négligent ndaku na yo po ya na ndaku baninga yeba ke ndaku a muto ezaka ndaku a muto muko mzo surtout ka po zongi il faut yeba ka pe ko tala likambo ya mboka na yo to ka pe to ke ba vacances bo ke ba vacances a ngonde ni Ya ona singi bino botala nanu video oyo na boke binyoso s'il vous plaît na singi penza ato bandai ko lamba diminuer na moto mukie oyo kakaka video oyo bana mama ezali pasi pe mawa oyo ezapo na nzala non oyo ezapo na nini batu bakomi ko boma boye eza nini voici mon salaire Mais tout le temps, il y a eu Kamanga. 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 Il y a eu Kaman
fonction. Gouvernement belé zo ba faute pe ya ba parents pe il va tu ba zo ba parents pe ba kota makambo oyo ba za pe na moi partie ya responsabilité pour na nini makomengi pe le loko mana kino mona ba parents likolo nzala moi na 13 ans azo na tata moi mukolo ya 60 ans papa kotise na kata ndaku po ba yamba bokilo wana ba ibike mwana na bwa ke lala libanda za na aja 13 ans po ba ko ba zo ni pa ba lia tozo ebate bandeko nganga na sina nga maloba pona nini kinchasa na biso koma ko gumba melana na niveau ya lipa okomona mutu asombi lipa muni ande tozala ba centime mutu asombi lipa 30 centime a defi lipa ya 30 centime bia ya 50 centime mutu ana kiminda ba komo le kanzela tinel nzela sima po mama mapa oluka ena mapa tano batu bazana niveau te mutu mona mwana na ya bimi ya 13 ans azo zela mwana neo zela nanushi soka ya kufuta. Haibike mwana keko sama moko oyo ye papa akangi misu. Ba parent, totika kako kanga misu pona nzala. Totika kako kanga misu kako pona nzala. Tozika kana Afrika, tozika kindoki na untoche liboso. Siko kindoki ya mwiza kana Afrika, so ataba na poto soka yebo. Kwa saa kali kama uka kaka kombie de bana poto tocho kufila kama mwa oyu. Oa yaki na kinchasa azongite. Batu bozwi kindoki bozwi ko lia kaka misuni ya butu. Mena mo ibo ebilo ka olie zate. Pona nini?
Mais bambongo ezo tonda mawapi na beglise bana mama na ko la ki sabino ba pasteur moko ba la ki sibango bazo konté mbongo simanda ku ba bana mama ba o konté ba mbongo finana mboka o bino bozo bezana pasi mais bozo ki noko tike la ba guru moko et puis ba pasteur wana mingi baza pe batoyo ba guru o batinda ka bana oyo baki no boma bato bana mama mboka na biso Kinshasa ezala ka boite atana tanga ba mama na biso atana tanga to zayi bana miki mboka wana ezala ki boite kala mingi pe ka te a to zayi bana miki mboka wana ezala ki boite mboko yo to zo yeba te makamini ne komi lipe koma pasi kolie koma pasi ba shege ba tonda ma libanda depuis kaka mama olangi na papa olangi ayanga na lobarango ba kangi batu bandoki envoûtement sorcellerie lois établies makambo ebele bele bongo kana ba congolais ba ndo na ngai allez ba deuxième femme tope basio babala mibali yo basi mo ba kufa to basio ba botola mabala bango pe ba telemi ba koti na cop na ba pasteur bo bengana bana wana ba telenga na libanda tala lelo to koma na ba shege bele ba profita ba kanga bana wana ba ndoki bana on a les lobes à se retrouver dans la rue. Pour canine yango basambe la nzambe makasi bongo. Beglise etonda na koleka babar. Na poto kutu babar elza ebele koleka beglise mais basako s'en sortir. Biso na Kinshasa babar mukie hein. Église ebele. Mais batu bazoko kaka ko s'en sortir te. Mboka nini yango babele la nzambe ngo nzamba ngo kangela bango matoyi. Tala ba chege libanda. Oromona soko ke pa médecin. Olobi na médecin na obela motu. Médecin a ope so kisio me la po motu ekita. Oyebi si médecin nazana eloko moko. Médecin ko salo opération même po mwana bimana césarienne. Mais oya ba pasteur. Oke ko yebi sa. Oke pa na ye. Obi na zo comprendre te. Vi na nga blocage. Alobi mama non doki. Tata non doki. Yaya non le kindoki. Mais si vous pensez que qui si donc la docteur a pensé que allons la kindo qui a noté hier bengana moi n'embanda banana yonde bazar la kindo qui était moi n'embanda n'ya que kovanda kuna di banda bashere bakome belé ba maman msupe bakima na bango bana tala maman moto eko monia na isa na poto au yo muto sa netez unio sa na voiture ma camion soba kosio ka bando ki bazar nanda kuno maman na tika ki nyosa eko se retrouver shere ya na poto pona nini mitu ya bato. Mon peuple périt faute de connaissance. Mitu ya batu bakoma kokangaka bandoki partout. Botala ndenge bato yo bino moko. Bandoki bakoma partout. Banani ba ko bangisa batu papo langi na mamu langi. Na ba combat spirituel na bango, nzoka ndesa ki combat physique. Hein? Tala lelo bana mamu langi na papo langi ndenge banginda. Ba longola batu ba bijou, bo longola ba bijou, signe o eza sorcellerie, o eza envoûtement, ba longola batu ba bijou ba teka lelo bana na bango moko bazola ta ba kabelo. Bana na bango moko lelo, hein, banda kuna ba Afrique du Sud na États-Unis. Bana na bango ba mvuama, ba koti mabala ba deuxième femme, keve kase ya tomona kyao. Ale batu nyonso ba landisi bango na komba, kaka toke ko bundisa diable, to ko bundisa diable na tongo, to bundisi diable na butu, mema kambo ezo silate. Toko bundi sa diable après-midi, mi konyo soko la la veye. Nzambo a yebisa pso na Bible. Ba papa na bino baza mitema mabe ba papa ya mokili. Me bako yuko pesa bino lipa te na plasa libanga. Bako kiko pesa bino te nyoka na plasa ya yambisi. E bongo boni nga papa na bino onatonda na bolamo. Pomona ke. Ba pasteur mingi oyo ba kokosa biso ezali ba oyo nzamba ba kina tangwa suka bo milenge la parce que ba ko yana lo poswa meme baza ba loup ravisseur baza ba loup soki ka gouvernement lobby pa mabonza mokote eza na kat église dimi mokote ba kangi batu nyoso ba longoli ba panier ona liboso okotala nde batu na ba kekombo la balabala ba oba si bazwa ki mbongo ba kokima na poto ba yebwa ka bangunda bokotala kombo a Jésus ane ko sila bango na munoko na isa rabino nde ko tisser relation na oyo moko na nzambe ta ba resultat okomi nango église e belé église e leke belé. Ole kabo envoûtement, ole kabo sorcellerie. Mais tala, gouvernement koutou ko lobate.
gouvernement kutukolbate mais nakati ya Bible abi mboka evanda kasuki spiritualité za makasi mboka evanda kasuki nzamba vani nakati ya mboka wana siko ngana yo mutu na eske nzamba za na mboka na Kongo. Est-ce que nzamba za na mboka na Kongo tala bango mono ba pasteur kobe de sex type to monya mais peuple congolais a sali sourd d'oreille. Peuple congolais a comment aveugler a lingi komona te yali kabisengo neti video boy ba opanza ngote mais yeba ke so opanza ngote video yo kende kini na bana soki lelo eyeli bana na yo soki lelo ke na kini bato boy ba kinape yo okoloba nini bango ba lingi to sale information a boyete yango to opesa boka biloko bango ba lingi to lambela bango. Ba video ya boy oyo ba danger le ba lobela mboka ba lobela lika mbok mokile sama na liloba ye kuna ko ba boso na lobie changer ni boto ngoloba ya faire na fallait changer nini boso na lobie changer ngane mna obongisa mboka ngo boto ngoyo lobaka ya makambo fallait na faire wa ko bongisa mboka congolais changer tala na mboka na ata mwa muki a force ko loba loba na ba kombata ba telema ki kabila raisa longwa na pouvoir. Pona ko loba lobo occidentaux et loba loba. Bravo les combattants, ba sala moussala. Nzamba ko sala, nzamba ko kita te po salelo. Yo ye poto lui ko ke moussala to kangi maboko. Yo ye poto baninga ba ke formation yo boy. Yo ye poto yo lubi nzamba ko sa nzamba o sala te. Nzamba sa sala du lundi, ndenge bino baka dimanche. Mais jour a repos nzambe moko a yebi jour a shabbat o ya pema. Ndeka ba kalandria ngo tozo sala. Nzamba yebi jour ya pema. Asi asala, abi place ma yela mutesuki, nde place ya yeko banda. Yona numa yele no lakisi atate. O lakisi atate ma yele no ya 1, ya 0 te, ya 1 te, ya 2 te. Mba moko bandiko benga ke, na oze la nzamba sala. Non, nzamba linga ba inapti te. Nzamba linga ba feneante. Ta makamto omona na bambuka na biso. Na poto apeba obo mabiso loko wa banguba. Tozo ya kolobela likambo pe ya mwana mundibo me toza pe na ba video moko ya kafu kafu bata théâtre tozo ke nanguna la mère de l'éternel TV. Bana mama, ezali pasi makasi. Niveau ya congolais ezali nanguka niveau ya cerveau surtout ya RDC wa leke la mungwa. Yali ko yoka likambo susu teka likambo église. Ye alika pe église ango ya kenda wapi ka place alingi baka ngaba. Famine ndoki ye kongole so akeko sambela sono bakangi mama nena tata ndoki te wan eglise te ogomona kana keba ye bisanga makamu makamu na yomoko muto ye biango pasteur oye biso makamu nini pasteur oye biso kaka papa ndoki mama ndoki soko tigana tata mosi ndoki akoye biso kaba koko ba koko na yo basumu kaka yango zo mona ba malédiction yo nzoka nde bible lobi. Ba koko na biso ba liaka manga ya mubesu. Minu na biso yoko kweli susu ngaite. Balobi l'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Me yo lingi ko yoka yangote. Yo kagami kani idolozi wana ya Ancien Testament. Oye balobi ba koko na biso ba liaki manga mubesu biso toko ya minu ngai. Do ba se victimiza RDC. Akoma na ye victime. Nanu ba zuye nanu victime te. Ya se victimize deja. Mutu bombalinga ka ba prière mo place ko yoko ba pese mungu ba pese mayi ba pese mbile sobe oke ne ko chango ke no di bana mama na zangi makamba oluba botala bino mpozo ke ba vacances biso mtoto ke ba vacances botala ndenge kinaping ezana mboka bolobi nini avu le clavier.